tovanda ki pe toyoka mélodie te ki abotole mobala mutu abotole mobala mutu mais ya vie Gilles nde wana tokokosa ngo te parce que ebanaki déjà bato nyonso bayebani likambo wana ozomona vie Gilles azalaki na mamisa baboti na mamisa mwana baevoluaki après relation yaki na kokatana excusez eyaki na kokatana après mélodie baye kozwana na vie Gilles à partir kaka leka alinaka koma productrice azoluka nani po ezaki ba CD il faut que des poteaux atiaki motu epa vie Gilles na ndenge baevoluaki na bango na ndenge na bango bon totumba na atika mpo omona te ke mamisa na mélodie baswana mpo na Gilles nano amona te mais soki totala mpe na mosinzo te nano nakomi na relation na Gilles bafond sikona mobali wana bakonsinaki bakabwanaki bon ezaka makambo ya vie eyaki oyebana yaki oyebana ke mpo mobali yango azakosala nyonso par après eyeki oyebana ke mélodie mpe azalaka na vie Gilles ekomelaki mbala ngo matoyi comment Lalou pardon so to comprendre toza soka clair tie koma pa mobali wana aseke na mwa mpe mwa bato kaka ya babisala parce que moto alibanda oyo oyeba bon nga nayebi te nga vraiment nayebi te place nini ebimelaki mwa bosukaka ekomi soki ayebisi nga oncle nde moto ayebisali nga oncle na ye ndayebisali ngo azali mbali na nga ndayisinga bi na nga te Gabriel tala c'est vrai ou c'est vrai eza nani te pa bombi nakomi na relation na Gilles bafond sikona mobali wana bakonsinaki bakabwanaki bon ezaka makambo ya vie eyaki oyebana ke mpo mobali yango azakosala nyonso par après eyeki oyebana ke mélodie mpe azalaka na vie Gilles ekomelaki mbala ngo matoyi comment Lalou pardon so to comprendre toza soka clair tie koma pa mobali wana aseke na mwa mpe mwa bato kaka ya babisala parce que moto alibanda oyo oyeba bon nga nayebi te nga vraiment nayebi te place nini ebimelaki mwa bosukaka ekomi soki ayebisi nga oncle nde moto ayebisali nga oncle na ye ndayebisali ngo azali mbali na nga ndayisinga bi na nga te Gabriel tala c'est vrai ou c'est vrai eza nani te pa bombi tomoni mpe jipe wana mélodie siko azobani nazomona naomona mpasi baopere nga miome mwa siko baopere miome te auti obota akoposa ye siko baopere ye miome parce que mabele evimbaki akomaki mwa pale mélodie akomi ya mwa pale ndayebisi mobali wana naesebaka te mélodie aboti baopere te po mélodie azali moto akobomba makambo ya kati donc abombaki zemiti abombaki zemiti aboti bato bayebi te nga sikole namonaki ye na business ebata na moye mélodie auti obota bamoyebisi biso baopere miombo ok nazoya nde mpe nazoya kozwa yo ozonga mosala wasi nazala kini nanu nazoya nazwa mpe ozonga mosala likambo yoki okangama na mboka mosika boye asinga gabi koyeza na problème te mais mwa batizani nina mwa batemi banini nabi sikone kocomprendre mwa difficulté ezali nga nasenga bilamba kana pompe le na oya toyebika nde tokosala oyo ekozala toyebi nde tokosala mwa 5 jean ata mwa dibodi ata mwa 5 ketch na compte na nga ekozanga te emonana nango yakozonga bamisala ezosala batonzila tokotakota o mwana azala bien ozomona esika yako comprendre ke mwa difficulté ezali ozo comprendre kwa ya boye eloko ezosala ye tomoni aza mpe moto a 4 ozomona abomba makambo trop Mando opema bakotonga mpe eza vérité mando okotonga eza mingi ataka bongo tano omema yango wana melodi bana ndenge bien Lalou soki olandika ndiaka alobaki te osali mpona obanga kotonga tobanga aboyi moto akoya mpe kaka otambelo te ndenge aye salumeli masanga lulango elusimi mundu akomyo tende kote kote soko Chéri Malanda Malando Ige Manzumba Bolingo na yo ye meminga kuti kuti Nalangwe nanga bolingo na yo Papi Yokoro ya Mashita Kali susute o Esi yo bomanga miso ya kolula e Jo Tumba Nasuka
nzambe asande na solo na toujours matanga banoir wati ba noir de Dubaï koto yamba bano ya kito yamba ite de Dubaï eto ya bana ki de Dubaï barobe kaka barobe kaka barobe kitoko système kaka barobe kaka ndeza boye na bata poto ba otinda mbongo na bango ezoki ba osa kopi mamo mbala moko to na bata poto ba otinda mbongo na bango barobe ezoki ele twa awe sheli la Brazzavilloise fio akabaka tala la simate ba otinda mbongo na bango ba chuchu lwambo na sende yoko lekate na sende ni chuchu lwambo lekate na ba bongo ba tsoli ngo ya bongo olingo ya koba olingo ya tilapia malangwa tout yatinda mbongo ne awa biloko nyonso ekei lwambo Sylvia kate makolo minene passeport tonda passeport rouge akenda zonga na Sylvia kake abambo likolo tala lokolo minene Sylvia kake mwana matonge atonga wana bato na ya matonge camarade na ya nini ya bikini à l'époque na bikini oui avant d'ailleurs lelo bango ba déjà tosangani na bato mes condoléances ya mbete ya ngunda nani Sylvia kake mtazo sangake yoso tala banini te po tani kolo toko tozama ba melody tozokota kana ba vusu solo la kuna ukota penda ba mibange ezalaki mwa passe mona konimba pe koluka pe ndenge ozoteka banini deja pesa mwa passe mais condoléances ya mbete ya ngunda akufiaki cousine na ye ou neveu na ye na otu na ye na privé na okote na ye. Mais sinon ça va? Sinon ça va, Tété Yondo na pesi ombote. A commencé par Mibange. Ah mais ouais. Mibange talaka ka Tété Yondo na pesi ombote. Na pesi mbote na ngana Juliana Thomas na kati États-Unis. Mubange na biso ye wana na kati États-Unis ya saka na kate. Apesa tala. Apesa tala te. Ya pesa tala ta papa. Juliana Thomas. Papola. Ye ka sobela to robe, ye ka sobela to Thomas. Thomas babi osolezo mona na zeli kolina ngapa ya gabi ba na zote code d'essai na tota la semaine aotinda voilà ya ça na pesi mbote na Tété Yondo liso mokonzi na pesi mbote na ngana mama Kode Chumbu yanga ya kati ye na memake partout ye na mimi ngwangu bango na ngana nyonso tuna sala bazala bango nakumba bango so na bomi gupo kuna na kumbi bango na kile sasa bango ba jeté mesdames kuna joyeux anniversaire à toi Melaye joyeux anniversaire mesdames kuna joyeux anniversaire bango wana pesi bote susu na nani charge rolima tout charge à Londres charge à Mibange to pesi pembote na Kofi na pesi pembote na pesi bote na Judith Bokwande na okake to la isa aza souffrir mwelo mo besoki ba potela ki oswende na éviter to so la na privé Judith na kote na privé na pesi bino so mbote Mibange na ngani so la lingi sandrachi mangala source moi so asala na kati aéroport na pesi pembote esika ozali bambote na bino so voilà merci bambote dans la famille la famille nena botai na linga mingi toujours on est ensemble là tozolela vraiment tozana der bambote nous na mingi babi ba kuka famille bota babi bange ba bota na lingi bino mingi famille bota na lingi bino mingi bino no soto. Voilà, merci beaucoup ba tout bolanda biso André ya Gabriel Bolembo TV et na Barcelone TV. Rob ne ya Gabriel Touba et déjà bon retour au pays ya Gabi. Merci beaucoup. Et merci beaucoup ya Gabi na surprise de na visite au rendre yo si qu'on attend ngai nene botai et kuna ya chocho et premièrement avant tout banda biso na biso on présenter encore une fois ma condoléance. Merci beaucoup pareillement. Voilà, merci beaucoup. Et ya Gabi, je n'y en suis tout les moments où tout ça na bandeko ba la biso.
toto kufela Mélodie Banyama waza kumunzo nzingia pia makasi ya munene toto kufela lisusu nzingia mona mu ya Tania wana mitso ubeta no lisolo ya Mélodie si bato oshite pe na Tania na bato bata la mais na oki mususu akufi ya papa Lobert ya Lokuli ya Lokuli aswa pe na Lokuli bon na ko dana ebi ba bébé donc tout ça là effort ya ko bébé ka ba bibi chez poso ba tabe ba junior le roi za comédien tout ça l'effort ya ko makaka ya Gabi to fungola mbamoko lisolo ya muzinyo na biso et ba hôtel la biso ya Gabi oyibaki Mélodie Banyama ndenge nini bokutana ndenge nini bojouaka na ye boaka na relation nini bato baotala biso po lelo bato ebele nene même ajoana Mélodie te akeka na joana Mélodie même ayebi Mélodie te baoyebeta bakomwa Mélodie biso la même ndenge mabe mais le quoi ya Gabi oza ancienne et puis on expliquer na bato baotala biso Mélodie auti wapi obandene wapi ti à quel point noir ndenge nini et puis à côté à peine Nzonzi ndenge ko te ba ke na groupe sans voilà pas tout le monde est voilà il y a Gabi faut expliquer biso na ba tutu ba la biso bon ngai Mélodie natala kai pe na groupe sans souci natala na groupe sans souci après na yeko mona pe na Nzonzi na yeko mona Mélodie na Nzonzi toujours évoluer après yemoko tango bon les hommes makambo eleki eleka nango bango bale basu bakufa na bakufi na bango tango akomi na Gilles Bavon Mwembo après yemoko ayakokoma productrice azofubo mona kala kwa ya nani ya Gilles azosala ezalaki mbongo ya Mélodie parce que série wana Mélodie azalaki kopela mutasomba ki RAF 4 à sika na basachet à l'époque RAF 4 à sika na kata basachet euti mpenza ngula mobali nango mpe nayebaki parce que mobali nango aza neveu azalaki neveu mpe ya likangu na ngai likangu na ngai boka à l'époque bakola na Angola tolingaki esika moko bayi na société na bango na Angola bazalaki na eloko oyo ya Gabi na kati maloba moke zongisa biso no ebandeli ya relation oyo ya bato Angola ngo bokutanaki nango ndenge nini bon ngai relation ya bato yango Angola nakosani kokoma mobali na ye nakosani yango tokutanaki na ye le Mélodie azwi stand moko boye na nsima commune te nakomi na kalamu nde Melo abengi nga na telefone bazali na badiana abengi na telefone Gabriel yakawa oncle ya Jonanga abifa mona kaka yo alela yo mabe bakuta bango Angola bazala na Angola abi champagne yo kat abeta pembeni na champagne zo sto ba pesa 100 ba occuper retour pe ngape na yo ka bongo to wana fana kauka ngape lata mbala mona za wana nakuti pe Diana nakuti pe ye to fandi staff nani akenda poto oyo akota pe nesobe boy bozaki na nini nani oyo nani komene chimina bozaki na panga dia nganzambe ta mwana soko moye no ye bazalaki wana ozo comprendre staff to mi pe toke la son interne to la son interne parce qu'on la pas interne ati na mbongo après la bakei parce que so pe mbongo lobi nango bakei bazongi Angola bazongi relation pe na ba téléphone ezokola bamona mona ka mobala ya Mélodie aye ta mobala ya Mélodie aye na tipa sika na ba sachet RAF 4 ya pembe ozo comprendre donc ba évoluaki donc ezalaki mpenza kitoko oyo yanga mpe tata wana mpe azalaki nde koyebika batata bakombo badi me mwana neve na ye azalaki ya kofungwama parce que yakolime na Angola sikoyo oncle aza na bakamba kotongatonga azofungwama mpenza me mwa ba 2000 omwana ba 2000 banini me oyo Mélodie mpe aza kofungwama ba 5000 banini azoyaki mpe ndako na yolo wana série wana Mélodie muta liboso azwa ndako à 3 chambres salon cuisine ça dépend ndako oui garantie asombi biloko tout oui asombi biloko tout na mkolo moko ngai témoin tozala bango ozomona
Donc, tu as une relation de mélodie. Tu as aussi un film, il y a des films parfois, tu as sangaté. Comment il a une relation de sangaté. En fait, c'est là comme une relation de chip parfois. Si on a un bal, on va comme si qui va caboire qui. Bon, c'est ça comme ma vie. Et il y a quoi y est pas. Il y a quoi y est pas naqué. Pour moi, la moi ça la nuance. Par après, il y a quoi mélodie, place à la rana, on a Gilles. Et comme il a une balle en bateau. Comment la loup, pardon, ça te comprend, toi ça sera clair. Tu es comme ma femme au bal, on a fait que, na moi, bah, tu vois, ça, parce que nous avons pas bon, moi, on a évité. On a vraiment évité, place ni les bimés là. Maman, vous souffrez là, et comme vous surtout qui a évité ça. Oncle n'est pas essayé. Oncle n'a pas essayé de voir un bal là. Il a essayé de voir un thé, Gabriel, tala. Ah. C'est vrai, ou c'est vrai. Et ça, non, il n'est pas bombi. Vous comprenez, il n'est pas bombi, il est le bâté, il y a un colot. Mais la vidéo, il y a la katabongo. Or, avant katabongo, Abima qui déjà un type noir. Avant Rafkat. Il y a une mélodie, il y a Rafkat dans la TK. Parce que dans Angola, c'est un système, il y a ce que l'eau est bimi. Au moins, on a une voiture, on a changé les voitures, on va Angola, tant Angola est Zalaka. Tant Angola est Zalaka. Ce qui est là, on a bimi, on a préféré à Sika, Sombi à Sika, à Zuba Zotabuango. À Tchaoulango, on a parking et Tony. Parce que on a ça, ça va somba, bimanango, primo pemo ya mango, a somba no kaite. D'abord, on va changer mituka. Net na film. Moi, pas la pose changer mituka. On va changer une mélodie, mutuka mo pena ko sali kombo nango. Ya noir boye pas kata ko yeba kombo nango. Donc il y a qui mona mona yeba kata. Et ya qui déjà qui. Ya yo kita news wana ya. Et ya qui déjà qui n'est commis. A ko sali surprise. Ngada mbanya be mo bana na benga na singa na. Donc mon bal te mazaki kam na ma vie wana. Asinga na ngada ba someli mélodie. J'ai tout comme pas sika. Abibano balingi ba folie nazo ebise tonga na kisasa so kipete. Ngabi muto lingi mutu netika sombela. Yo moni lo kwa yo. Abe moni lo kwa yo zo kama nzoto. Asa oui, ya ni pesa kila botonga. Elo oyo de Angola komi a bénéficier parce que atonga ba étage. Atonga ba étage na ye azo bénéficier. Ozomo ndesi ko ya isinga chip moko so bimisi ko mona ngoni na kosa nyango elaki moi sport bo adi yango zo ina mélodie ye pas sombi yango pa ina pe mélodie et puis maki pekin na moni yango to mona ki yango ne bakata na matanga ya nani oncle ba moko ka faki ba ki matanga ba bimaki ba mona ikamu na ngana ko kenda ngai mélodie na ibakata to ne matanga wana to moni pe chip wana mélodie ko zo bani nazomona naomona pasi baopere nga mion mwasi ko baopere mion te autobota akoposa ye siko baopere mion parce que mabele evimbaki akomaki mwa pale melodi akomi ya mwa pale ndayebisi mobali wana nayese bakata te melodi aboti baopere te po melodi asali moto akobomba makambo ya kati donc abombaki zemiti aboti bato bayebi te nga sikole namonaki ye nese bata namoye melodi autobota bamoya bisi biso baopere miongo ani kwesa mbali na babiti otiki ngai boye na nazosufrire yozali boye moi déjà parce que babete mobali nous déjà batumbie déjà tomoni pe chip mbona opelera ye atameki na chip on etikala te pa leki ya mobali wana leki nyana azosela salimo makambo ya kisasa etikalaki epa na ye. Donc voilà, nandenge mélodie pa yaki ko sape chip na wana teki pour akende pe poto. Bon on dirait pesa qui peut vieux Gilles bongo ça les marana poto. On dirait pe cité nda couper kwei, ndazo futa nda kona c'est combien. Tala kaka nda couper kwei donc komi mame ndena moni peut-être ngwa katsaki point noir. Mais il y a Gabi tout dans la biso pour tout le cas moi témoignage il y a mélodie dans nzela ya Gabi pour azaki vraiment proche na ye ni mo boyo ki ba témoignage azaki fi ya liboso asomba grave 4S ya sikala basache atambola ki na ba fi ya théâtre et puis azwa ndara munene il y a 3 chambres garantie une année biloko to somba mokolo moko dans ce quelque part azaki fi ya chance et Gabi bon sikoyo kokele wa point noir on a besoin de conseil
ndeko tikala kobengana te ke ndeko Bon, zoa koyesa ngai nayebi ke ndenge aza naye na point noir ngai nayebi ke aza bien parce que ngai depuis 2013 natika point noir ti lelo ngai nayebi ke Mélodie ndenge aza na point noir nayebi ke aza bien ozo comprendre nayebi te ke azobela nayebi te ke aza na baproblème nayebi te ke soki ndenge nini kaka lelo ngai nakende Lubumbashi naza koluka place nakende nakoki mpe point noir mpe naza na barelation tosola mpe ti lelo nakoki mpe point noir naluka nanu numéro ya Mélodie nasengi numéro na ye pa garçon mo Chico nasengi numéro na ye nasengi numéro na ye apesi nga numéro na ye kosola na Mélodie kota na yo wana on dirait Moses apesi nga numéro ya Mélodie nase Mélodie na point noir mpona oluka esika na change mboka nake matadi matadi ezaka Congo nakendanga mboka moko libanda na change mpona oloko ezaka loyenge nakendanga esika loyenge nalia naliaka na ngai namonanga bato nde babinaka nase le royaume mpo toza komi mingi na le royaume kabi le royaume eza kaka asingali ngakuna longwa kuna le royaume mpenza eyaka su kitoko te ekoma mwa sali te nde baa toza kokendele eza su bongo te ngabi ok nazoya nde mpe nazoya kozwa yo ozonga mosala wasi naza na kini nanu nazoya ozwa mpe ozonga mosala likambo yoki okangama na mboka mosika boye asinga gabi koyeza na problème te mais mwa batizani nini mwa batemi banini nabi sikone kocomprendre mwa difficulté ezali ngana esenga bilamba kana pompe le na oya toyebi ka nde tokosala oyo ekozala toyebi nde tokosala mwa 5 jean ata mwa dibody ata mwa 5 catch na compte nanga ekozanga te emonana nango yakozonga bamisala ezosala nzonzila tokota omwana azala bien ozomona esika yako comprendre ke mwa difficulté ezali ozo comprendre kwa ya boye eloko ezosala ye tomoni aza mpe moto a 4 ozomona abomba makambo trop Mando opema bakotonga mpe eza vérité mando okotonga eza mingi ataka bongo ta normalement yango wana Mélodie bana ndenge bien lalu soko nandika ndiaka alobaki te osali mpona obanga kotonga tobanga aboyi moto akoya mpe kaka ota Mélodie ndenge aye zomona biloko tupe ezaka nyonso tu moto aretilaka kaka yokanisi biso soto eyaka na moti ere moko omona mpe makambo ekatani ere moko ezongi mais lokwa toza bato tolingaka na biso ozalazala kaka oya alobaka semoto azoloba eza bien ozopartage naoka na groupe betre mobi nde tokutana na batournage bose consolaka mwa baraisonnement tozoseke consolaka biso makasi sikoyo ye omoni ke alobaka no te lalo azofanda nango donc akomeda na bula mpona andi betandresse elomolobaki tendresse abi na voyage oyo tokende ntango akuti oyo tobela fie Mélodie tosala émission ndeka ekoma lelo mo émission batakota bakosungola kwa kobunga na terrain so nalakisika émission ndenge otobela okosolola arépondre tendresse naokosa tendresse abi tosala émission te nakoka te naboya bakomede batonga te baotonga yo te biso toza wana mpona lelo zela na ebisa yo lelo soki lelo ke lalu lelo yo ozwi problème obeli tokotongo te au contraire tokosoutenir yo oyo akotongo nde aza ndoki ya motema mabe eloko biso biso tokosala ke lalu aza na mbongo te aza malade tokosoutenir ye yango nazokondane bato ya point noir Mélodie aza grand artiste ndenge azobela pourkui kobengaki biso awa te bato bazosutuka kaka pa Mélodie akufi nani Mélodie akufi donc tozosutuka toyebi te ke Mélodie abelaki abeli 2 mois soki 2 mois soki nini ti moto akomaka na nini ke awa ekauki ata kovandi kaka oyebi mpe ke biso toza awa lelo omoni sikoyo po makambo ebele komi siko koli ntango ezalaki ke ye moko boye tolingaki tosala effort mo tosalisa baosalisa bambongo te ata personne 5 personnes tosalisi mbongo toke tozwi ye mangetu omoni lalu mama nabi ke Mélodie alolalela telefone alolinga te mais moto maladi bayokaki te bayokaki ete signale bino
Quand on annonce, ma péka, on a comédie dans l'église partout, quand on C'est ça, non, partout. Si on pose la mélodie, Ah, va on l'inate. On va bien donner la téléphone. Mais il faut que mon père m'aille bête. Oh, Famille d'abord tu es la première et non journa type aussi ngote exposa la famille tant type ça tu maman biso na bino tozo kamo ndenge pe bino tozo kamo famille ba bien mo bien famille to surtout ki bona moi raison que na na yo ki ba biloko na zaki kondi ya famille abana pe ko bo avec sa famille on peut s'appeler sous famille passe et ça raison que ba bezali on a ba connexion Blandine Koma Iki Manzomba Bolingo na yo yeme na kote kote Usali kade awe shiri ya sali Papi Viokolo ya Mashika Piano Piano Tumba Kevi Makuku Babotola ye bolingo na ye Ata makasi ya bitumba na zana Abdul Kin Master Ya koswana ejali Na koswana Corinne Matekila Shelo Ikoma Kota Casimiro Erataka te somo tro Bolingo na yo ye mimi na kote kote Na langwe na nga bolingo na yo Naninga kali fufute Bienvenue Bosembo Esi okumba biso ya kulula Na suka na maboko ya bebe Mais bako ba boy bosongo Maman Esther Chabantou Paix à ton âme Sombi Opesi comment on a yo bien utile le on a yo ya isu Bana Bruxelles Momoni na bino lobela Chilo Kwanza Playboy ozomona okoya toye na yo tozwi avion toye na biso si awa sikoyo oza ekomi koli sikoyo ya Gabi ekomi koli eza pasi makasi melodi asali pasi melodi aza mpe kotala mwana kitoko nde mwana nana kobokola ye ndenge obokolaka mwana wana nayebi te sikoyo na baorganisation na bino bacomédien nayebi te na bagroupe ya ANTPC programme eza ndenge nini bosola deja ndenge nini est ce que corps ekoya bien délégation sekei te na bamambre famille nayebi te nayebi te soki deja badélégation ya ANTPC eza ndenge nini bien famille bakokende mpe bino bacomédien bokokende bon na miniti oyo tobimisaki mwa quelque chose topesaki moto akende na pointe noire famille elobwaki onere elobi tozela suite na bango so bakomi baobenga biso ke boyeboyeboye délégation mpe oyo ya biso mpe nde tosali nini na biso tozosalisa mbongo biso tokoma avant tobelela tozobisaliselana tozobundabunda leta tokatisa mbongo yango basengi biso barekoma ifo soki 4000 ou 5000 comme ça tozotia na tie boye omoni na 20 omoni na 30 omoni na 50 na 100 na nini mama omega merci mpenza lero yo toka lobi mbala moko tindi $100 na yo merci mpenza mama omega badiaspora tokosenga mpe na mama omega akokoti kosensibilize bato kuna na poto bino mpe boti kosangisa mpe kuna Marcus Tekiler yo ya motema kofungama kosungaka sisiko na omona kombono te Marcus Tekiler yo kabaka basa mwana akabelanga basan bakina fei batu bakanza babio Gabriel azara mo bangabi Marcus mwana mokemo camarade bageta alinganga mingi amonanga naza clair naza ouverte par rapport à bato misusu akaso amonanga bakabelanga basan c'est très important. C'est très important. Parce qu'on est autour de la diaspora. Na ba comédien ya diaspora, vous avez déjà la contact, ndenge mo ya banani et tout. Oui. La bato bana tu vas soutenir bino, o tu balina ki mélodie ba diamant. Et péticité. Numéro pe. Tokokanga ba diaspora te, même ya ba ko bazaya ya ba comédien te ke ba sunga mélodie te. Mélodie passer comme ça c'est pas ça qui peut pas. Oh par omona ke na ndenge na ye moko akoki mpe kotinda mpona mélodie ya na problème te fleur bango
sila bango mutu azozwa mbongo na mama via kula bango nde bazozwa bambongo nga na boyaki na kokota yo yebi nasalaka bolamu mingi me balukelanaka mabe donc famille nanga bapekisinga makambo wana na bino kosimba susu bambongo te na kolingi nanga susu te ozomona na boyaki na ngai mpongo ebalukelanaka mabe ozomona ngai ntango mélodie ozomona ke makambo eza kaka parce que la mélodie sango ye bato nyonso bana silence ngai nalamusi CG nabi CG mélodie akufi na mboka mosika grand artiste akokokundama kuna te ozoloba eloko te CG bofungwa ko eza masumu aza te CG oxygène ntango nalobi yango CG na ndenge na privé tosololi abi oza na raison nga mutu nafungoli je ozomona je fungwami nafungoli mpo tozalaki na ye bien ozocomprendre tozalaki na ye bien ti nasimbaki bamwa bambongo nazozwa bambongo epa vie na ye epa vie wana de grâce na ye mpo soka alingi mpe talinga alinga aloba mpe zwa no diana bien zwa na yo mwa mwasi oyo nabosani soki pecosi soki picasso ozomona sikoyo yalo abengi ngai azali asalinga pa omukona kala butona na zwi demi nasalinga mpe makambo naye nakosaka na maboko boye ozomona nafungoli je oyo ozomona oyo je fungwami ekomi ke je fungwami oyo c'est moi donc soki mpe nafungolaki je te me tofali nasoka naotala sikoyo mwana na ngai nakanga motema me naotala sikoyo mwana atali mwana wa moke soki 7 ans soki 8 ans ozomona mwana aza no moke natali mélodie ate ekundama na mboka mosika bongo lokwa non yadabi pardon nanunanaka moke yadabi onokanga motema pwani feke ntango oyaka na bamiko obelelaka apres komaka baproblème yango ndire via bamakambo ecoleka momoni esali yo moko ozonga nsima esalanga mba kozonga nsima esalanga mpenza kozonga nsima mpenza na makambo ebele koforce motema mabe omatekolobe obe okoki te ata oboyi koya suboye quand même lobi kaka nafungwami kaka donc esalaki mpasi mingi mais ya Gabi to en fait eloko foto loba ngo tolobiango te ezakoma mpasi mpo toyokaki kina bacomédien bango moko na mélodie yaki makambo mabe mélodie yaki mote ya mabe mélodie ya nyonso libala bato bacomédien sikoyo bato bafandamosinzo ozala clair abetabangisa mosinzo abotola egide bato bafanda egide na yo sikoyo yoka doyen biso tokundaka makambo so esima estce ya Gabi eza important ya koloba makambo bongo na bacomédien yango ezokamwisanga parce que comportement ezalaki bongo bon nde tovandaki mpe toyoka mélodie teke abotole mobala motu babotole mobala motu boye mais ya vie Gilles nde wana tokokokosa yango te parce que ebanaki déjà bato nyonso bayebaki likambo wana ozomona vie Gilles azalaki na mamisa baboti na mamisa mwana baevoluaki après relation yaki nango kokatana excuse eyaki nango kokatana après mélodie baye kozwana na vie Gilles à partir kaka leka alingaka koma productrice azoluka nani mpo ezalaki bacd ifo kende poto nde atiaki motu epa vie Gilles na ndenge baevoluaki na bango na ndenge na bango bon totumba na atika mpo omona teke mamisa na mélodie baswana mpo na Gilles nanga mona te donc eza mamisa pakomela mamakambo na ye pakomela mamakambo na ye bazopelisa moto oyo surtout mingi bata presse bachroniqueuse bolimbisa biso vraimen bandekola biso mais l'air tozwi problème fo ozalaka mpe na susi na biso eloko makambo ekomobima ebele ekomama basida ono mélodie akufi na sida emélodie atiki sida na baartiste biso so toyebi ke mélodie aza motakati omoni ntango ekomaki peut-être azwaki mwa difficulté parce que poino yango mpe changea liboso ezalaki poino oza na poino ozonga na bambongo banini mais lelo mboka nyonso ebeba ozokompa bangola bamboka nyonso ebeba peut-être difficulté ekotripepui artiste soko oye mboka mwa kabela yo ntango okomi ya kala c'est fini ozomona donc soki azalaki nde ouverte soki alingaki nde koya abanga teke baotonga ye mais yango azofonctionne bien baetoile bango bazongi etoile amoniki ya bole ezopesa su te etoile yo nazongi tola koma otourne partout
ozomona babenge naseka betwale zonga soki kuna ezosimba te etola bidabe na ozonga ye onazongi akomi na ye bien azali bien ozomona alongo na ndako azalaki azwi ndako monene bana ye bafandi très bien makambo tutu donc ozomona ke azosala bana bachange bakomi mama na bango aye azotourne partout akebo azwi mwa 100 akebo azwi mwa boye akebo azwi mwa boye akebo azwi mwa boye na semaine okanisa mbongo oza no à l'aise wana problème te parce que ozolia ozomela oza no à l'aise donc nayebi te gabi sokolance message ya bakomede oyoyo bati siko baza na libanda bazokomprendre te nini oyo fo basala nayebi te babonga na bango moto a te ozala na 2 pantalon 3 pantalon yaka soko oyebanaki loba place yango ezofuta nango oza no à l'aise mais so oza à l'aise te obomani moto awa te moto akoya kosenga akoya koloba no te ke aye na nini te yo yaka na yo kaka oye na yo osimpose na yo ozongeli mosala na yo ozomona je sali mabeya na kati ya dubai wana baso bapesi mbote te nasali lisumu mabeya na kati ya dubai bana nakenda dubai nano natikala kopesa infante ya kolia mabeya moto asimbaki nga kote kolia mibange basimbaki nga na hotel makambo babiye makambo tututu mibange moto batindaki nga na dubai nakende kopemisa motutu nakomi kuna mabeya asimbi ngai na kote kolia petite nanga Julie Aloko mwana wana ye mutabe nanga ya gabi hotel ya toke na hotel parce que les gars la kende na sika chauffeur na bina chauffeur mais manga pesa ba congolais pourquoi ba chauffeur wana ba noir ba yebi ba congolais ba mais na hotel mo benga na éviter tant na komi kuna ngombe ba congolais ale j'ai comme fungwa ba petite nanga Julie Aloko mais mina na changer hotel mosusu ozo comprendre que place mosusu donc na una etiquette na ke mongo tel mosusu to vanda na Julie atambwisi ngai na donc atambwisi nga aye bi Dubai lo kwelo mosusu asendinge lo côté donc atambwisi ka biloko nyonso na sombi moi moi ça atambwisi nga boka mobili je sali na ebite ya saison déjà qui apesi mbote na pesi Oscar mbote Oscar mona Dubai wana mona ladi mbote na yo na kozala mtema mabete mama Chimène wana moni Charlie ya bakinga bien na kenda limisi mwa dollar na ya pesinga na Gabriel Dizwa bakisa na bakumwa ba transport Charlie chez mama Chimène na pesi pe bio mbote esiko zali de Dubai na pesi bana nyonso ya Dubai mbote nyonso tu boza bien malgré moi beaucoup moi liboko makasi mais na pesi bilo ka mbote oui peut-être conjoncture peut-être conjoncture na kutaki bilo no c'est mati fois deux peut-être ça dit bobo mais quand même na zalaki na ngape moi bien que au mona même so fani le va no ta ko melanine oyo kate donc ce qu'on a Dubaï au côté pas ma béate c'est que Olia quitté mabeya ce qu'on a ko yambo kitoko l'a dit vraiment l'a dit na tikake na kata ba prière na été reçu pas ça bimi vraiment boza malam. Merci beaucoup ya Gabi tozota minute merci beaucoup et botoyoka ba témoignage et puis éclaircissement nyons tout par rapport à Mélodie. Il faut qu'il y ait Gabal, on peut y avoir Gabal doyen, ancien, Bazaki d'ailleurs. Et puis moi, en vérité, moi, je la vérité de la ici. Bah, il faut avoir vérité. Maman, on est vérité. Voilà. On a vérité. Vous avez des monages à bien, tout ça, on est vérité à film au boy. Voilà. Kilo, on a dit le kilo. Parce que pas te peler le nom de Néné. On peut te le sur la mélodie. Yamabe. Oui. C'est une vraie version. Yamoyo. Donc, il y a Gabi merci dans la vraie version au Messibiso et. Azaki ne bien. D'ailleurs, le baraté. Voilà. Tout ça, tu vois, je me connais na Baibakata, Papa Koba, on est pas vêtito, na point noir Pekaka. Nga na utai kabina na rejoindre ba côté à Beninga na rejoindre ba na kabina na point noir. Bango ba ye point noir nga na zakoteka. Nazakoteka na ngana kabinda na kuna zoso bablo na pona na keteka na kabinda share na koso le produit dollar na keteka na 50 na kopka donc ba benga na yo na région de bango to fanda ne ba na hotel moko wana
tozalaki bien na mélodie alobaka te alobaka te sikoyo ya gabi matanga awa eza na famille na ndenge na artiste bosala na ndenge na bino bokomora la famille bon nga banda mélodie akufi no naki na famille te te na okende te no okende ti nkolelembeya te mpona ke kwana naokebi kotonga biso kotonga biso parce bino bolingi boya bokota bavi parce que momo ebine likambo eza nini ntango ebembe eza sur place te yala nde mosusu ne bebe ebembe yango eza tokende lokwa kake mamoko papa yanga bimaya bato mosusu mpe bakufa mpe lokwa kake bokenda mpe mobokata mpe bato baza awa molongi bakufeli awa o mama malembe bakufeli awa soka moto akufeli awa kende obi intel akufi awa en tout cas tournage ekokata na tokokende mais ye akufi awa te moto nyonso to aza na inquiétude tosala ndenge nini omoni mwa kilo wana osomona mwa kilo wana soki na okende te se pembele apozenga question mpe koma wana kote na bilongo abeka vérité po biso tofanda yona presque de 6h ti 15h direct nde direct omoni kata comédie moko yango biso oui olapa po lelo pesa etambola na lu te quand même toza mpe bato ya moko toloba mwa makambo me po betela mpe biso maboko bogrâce na biso mpe bokipesa boepanzani omoni mpe tolamuka po okeya mpe natumbaki bino eka bitoza clair mposo na bele mpe bino mpe te boyenge azaka pasi bayete o bayete ekomi yo boponanaka bakomi oloba meme famille bakoto baolela baotala bazoya te lalu bayaki te estce mpo na boya oui okozala mwa raison mais na ndenge mpe ya bien ata mokeke bilongi mpe eya ozokomprendre mwa tour mwa kokanga wana otomoi mpe bandeko bato kokufa crise tournage kata oyo ekute na soutien ye mais mo basese banobeta babongaka la vérité ote azalaki su na sente te eza raison te ata azalaki su na sente nazali comme asali trop asali mama minene po peza te yo mpe oyeloka mokolo etembe mame bandeko mosusu mpe baoka conseil naposake na oya naoloba clair naoya mokolo ebembe koya soki ebembe ye wasongola bandi kokende matanga melodi voilà merci beaucoup ya gabi nayebi merci beaucoup balandi yo nayebi encore une fois moi des personnes bazangaki pesa elelo bosali ya gabi mo conseil nini vi ke matanga melodi ezoya tokozela mpe susu tokolela ndeko est ce que tozalaka na batitili ezalaka bembe ye bakoswana balobaki to vraiment mo conseil tolingi koswana te en tout cas ma tozolinga makambo koswana te ozomona soki na koti na mwa komite eza kaka kokitisa motema kotala kaka mingi naokenda mwana moninga nalingaka bana na pasi ya bana nalinga baorphelin baorpheline ozokomprendre naomona sikoyo naomona parce que likonzi ya famille neye wana bafamille yango amamemami nazomona sikoyo mwana soki azalaki ata na so ezalaki atake na koki kozwa ye na okai kozwa ye so alingi na possibilité mais lokwa possibilité wana eza te donc eza pasi mwana kitoko est-ce que akopepa to ozalaka na pembe wana est-ce donc ezoderange makasi bafamille amamemame nga nasalaka rappel moto mosu amema na ndenge ne bafamille yango ya biso tu yango nalobi te bafamille yango ya mamemame te batoetalinga te bafamille mosusu eza ke neti famille na biso toka na bolingo famille na nga bolembo toka na bolingo nga kozala te bana nga bakozala bien atake naza ata pe naza vivant boye te ta bokebeta mato ne pas oncle na ye to pe bapesi ekota ozo comprendre tota sikoyo fonctionnement toyebi te eske ezala ndenge nini toyebi te ozo comprendre toza na souci ya mwana ozomona donc kotala mpe famille wana tozali wana na réunion lalu yaka bi mpo yo na okolingona te kotala bango vraiment sans quoi bana bolingo mpe bana souci tala baorekete bana osuma bango entre bazali vraiment clair donc mais otia kufuna bazali basusi vraiment clair bopose bango question kufuna basusi peut-être famille na ye fatinda mbongo moya kotinda eza te ozomona basusi wana ntango ezofana sikolere ozofana mpe na kati ya kote ezobota donc nazoregrete mpo mokili ezonga nsima te soki nakendaki nanga point noir ekotaki nango yo nabosanaki mpe mbala moko mpe longwe machamoto donc elongwaki nga mpe na motu
na moto mpe eza susu te bacontact mpe toperdre na te so bakomisaki telefone mpe achange numéro mpe ndenge nayebi te ozo comprendre donc so tonga tokende na tendresse otonga toke voyage mona tendresse erataki mpe kaka erataki mpe kaka peut-être na maladi na ye abeta lisolo te ayoki bien te aposo mutu abengi akuti abiki ayoki bien nde tendance efeke te tosala émission vu ke ndenge mwa bambongo biki odepense toza lelo otendesi tendance na osala nga bémission te ejapene kobikala mutu moko yalinga mamaka nde bato bayeba te yango wana donc nzambe asunga biso eza mpe nzela motu nyonso eyaka donc voilà ese esalami mpe mpe tosala te nzambe asunga biso. Merci beaucoup na gabi ndenge ndima ekopesa so tanto sola na yo par moment Madiana et merci pour la dernière bouteille pour la présence. Na yebi te so na kokolo batali kambo moko toza vraiment na aide na besoin ya aide. Voilà, c'est tout message. Na besoin ya aide. Continue biso ba aider biso ozomona parce que ce bon wana tokongola ekenda kozwa corps ye na moko siko bon oya awa siko kobanda pe soko sa ba démarche donc c'est ezekele donc tozosenga mama waro tokenda mimi tokenda pa mama waro mama bana kobwaka biso te moko na biso so ye wana kufi susu wazaki grand artiste na kati ya mboka mama waro mama ya bana mama ya baka grave yo lembaka biso te acte osalaki na epa mwasi ya papa ale ozomona ke ezongisaki mwa bato makila na mai parce que kolela ya mpiaka na kolela ya mbongo ekokanaka te ozomona mama sunga toa kaka bana na yo ata bana bapelisi moto okozwa so bana obwaka na moto okokobwaka bana na moto te mibale misato so babungaki mama biso nyonso te atuka tokosenga epa na mama waro mama wa bana yo mesana kosunga biso osunga biso na makambo oyo ekweli biso mpona mélodie bavie na biso bajekoko mulumba bajekoko mulumba mpe bakokosunga mpe biso na likambo bachristophe mozungu bakokosunga mpe biso na pasi oyo toza nango ozomona parce que nde tozobenga kuna koambome kaka koambome $1000 koambome apamba $1000 tozwaka corps basalaka boye toyaka nango na aéroport tozonga nango boye tosala nango boye donc eza mwa pasi parce que likambo yango eyebrisque pas tozomona malgré so tozokongola mais ekozala kaka mwa pasi basunga biso mpena bakonzi na biso bosunga biso vraiment message na lina okaka kopesa yango wana. Merci beaucoup ya Gabi, merci na bakonzi tout autorité ya mboka kobanda na numéro 1 ya mboka son excellence Fachi Beton et maman Denise Denkiopé, première dame maman Saloboko, maman Olive aussi, maman Olive Leme, bana na yo et ba pe na so chez Koko Mulumba ndenge maire autour ba vice gouverneur Saloboko papa Gentini Ngobila pe o eza fille na yo o eza fille no ba comédien na yo actrice na kokunda mabongo te akunda na ba point noir wana et kitsa sopa biso na kinya ils sont pas vraiment en tout cas botsa maboko et ça a bien mené botsa il invité 4 personnes pour tout avoir là. OK, merci na profiter na pesa bambote na Belgique de la patrona bambote na yo olingie makasi na pesa mbote OK kuna tutalera Mams Ombasene Albi Elise Salom Kalatia tinda pe contribution na ye na otinda kuna ndenga lobaki bambote na batutu bolingana na botai ngapela linga bino la famille de botai aussi donc on a linga bino mingi bambote na Brunel benga zola de même de Palman bambote na yo to sala ndenge za mobutu umela donc ba fanatique tout bolingana na botai ngapela linga bino to sala musala Renate Foko aussi bambote na maleki de moi-même. Ouais, merci beaucoup na batutu bozaki wana ona olanda biso na pesi mbote na Paul Momba papa social Paul Momba to matanga na biki yo loboko na mo pété et papa Albert to matanga et na bossa na pété na exotique bina babi comptoir bina to sur la paix bino kuna ya place toujours lia biloko bio ba makazu ba mundongo ba mutu ba bokoko bozo kuna na dans la comptoir bina babi biso na to ki kuna na marcade 47 beaucoup ta wana ko ça peut na bienvenue nommé depuis Bruxelles bienvenue nommé ba moi soit sur la paix bien en tout cas le beaucoup et ça vraiment qui met makasi et na bossa pété na ba tout bolinga biso ba to ngapso des vrais ba to finga raté bon continuer toujours au soutenir que to là et tu dis que ce qui programme soit béni bon je suis sous programme parce qu'il y a Gabriel Bolengo TV et puis la chaîne tout au tout ça là en tout cas
Pour Lelo, on dirait petit Kibino, beau paiement. Merci beaucoup. Merci Naya Gabi, merci Nana. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci, bye. Et on va pas vous dire, on va vous dire, on va vous dire,